Mbote pe sengo ya okuta na nabino mwalelo pona ko manyola mambi matali etamboli ya politika mboka Kongo onzela ya maponomi to sila ko sala maponomi na biteni kasi awa tozali kozela mokako ya maponomi kuna na ndaku ya bayi mboka kasi na etelo ya likolo tope epai wapi tokutaka basena basenateur bakozela penza maponomi maye makovandisa bina mabie bikukamba baninga na bango ba senateur pona moka kwa mibale ya bokonza Félix Tshisekedi Tshilombo awa nazanga mokote na mbele bino mwana mboka Michel Lumumba ye ali bongo molobeli ya bayi nyo sacré pona etuka ya chopo na ye toko manyola elikia ya bayi chopo na maponomi mana makopesa bakambia sika kuna Nandaku ya bantoma pe ba sénateur. Mwana mboka Michel Lumumba tope sio mbote. Mbote bingi mwana mboka Jean-Marie. Lelo oyo tokozela maponomi makokoba tokomisikawa na mokako ya kobimisa bureau définitif eye kokamba ba sénateur. Kasi ongambo ya bayi union sacré kobendana eleki union sacré ekomi lokola lilita oyo ba pakoli peinture ba pakoli olo ba pakoli palata katikati nango ekolumba solo mabe solo bokabwani solo koinana solo ya kofunda na boko na baninga solo ya boko bazali ko sepela tango baike bazali pe kolela pambate kozanga pe kotosa malako oyo ba inyo sacré ba mipesaki binonga mona bino na chopo kuna boko monela ngondenge nini. Merci mingi pona motuna ndeko Jean-Marie. Mais Sengeli Kobanda, na koloba ete union sacré ya solo, na kati ya libota, lokola libota, mabota nyoso, ezangaka ba probleme te. Na kati ya union sacré, c'est vrai, ezana bandeko oyo lokolo lobi, baza kolinga, lokola kobima, ba misusu, baza koloba ebele. Ba misusu pe basi babimi, bazali kozela obe, moye tana bala kisabino ke, biso yoyo, tolongwe union sacré. Ndeko Jean-Marie oyebi ke union sacré ezali vision ya mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kasi ya bayi mboka nyoso te. Oyo atia ki yango, pe alubaki na bayi mboka nyoso, so kito kolinga, kosali sa mboka, so kito kondima, kosove mboka na biso, na sengi na bino tokota na union sacré na yango monaki ba imboka lors que tozalaki à l'époque na FCC cache oyebaki na régime utaki koleka batu bazalaki na ba casquette mosusu mais batu nyonso lokola moto yo moko bazongi sima ya tata obe moko Félix Antoine Tshisekedi yango bauti kopesa ye lisusu malakopona ko continuer na mandat asili sa mandat constitutionnel. Kasi biso na chopo milulu nyonso ezali ko salema après ko silisa ba election oyo tozomona yango kaka eza ambiance ya famille parce que famille eza tellement élargie que mutu nyonso ako se retrouver na ngonga moko te. Biso bana mboka chopo par exemple na Grande Orientale oyebi lolenge nini biso to simba ki mokonzi ya mboka pe mokonzi ya mboka asalaki na biso pacte social na yango na ndimi nano awa na banda na kopesa ye lokumu nyonso parce que tozokende lokola manda abandaki oyo azotosa nyonso oyo tolakanaki na ye azali kotosa yango complètement kufunda ye ke asala union sacré pona intérêt personnel individuel ya ye moko na ino ndingisa lelo awa uta asila kolonga maponomi na lisungi ya loboko sibisi oyo bapesa ki na bayi union sacré lelo akomi kolia na moto akokita na se akotala lisusu bayi union sacré ndeko Jean-Marie bato oyo bazolobela yo bongo bazali bato ya union sacré te tolobela na vérité eza bato ya opposition parce que union sacré eza na presidium union sacré eza na bamembre na yango yebisanga i gouvernement ebimi wapi baministre nyonso omoni wana babimi wapi. Si vous avez un parti politique, un regroupement politique, membre de l'Union sacrée, vous avez un grand côté politique, une grande force politique, une grande force politique, Félix Tshisekedi a longa maponomi. Lelo e belé tope baike, bakolela. Ndeko Jean-Marie, okoki kolobaki na bulletin de vote oyo,
Baimboka ba Congolais ba ponaki Félix Antoine Tshisekedi ti lombo na bulletin wana chaque citoyen bandaki kopona ba ebisiye pembeni ya bulletin ezali logo ya parti politique songolo pakala. Ba ponaki mokonzi ya mboka parce que biso nyoso même ngai nazalaki candidat député national ya Kisangani to kitaki na intérêt biso to lobelaki ba imboka ke soki to lingi to sauver Congo surtout na makambo ya est oyo po ezo sila pe ko sila. Tolobela ki bande konabiso esengeli to zongi sa Félix Antoine Tshisekedi asili sa mandat constitutionnel na ye pe toza na elikia d'ici là kaka mbula ya liboso ya deuxième mandat kasi ba oyo bazali koloba ke mokonzi mboka akomi kolia ye moko me azolia na nani pona gouvernement na nyoso na moni mosusu Tshisekedi te mwana Tshisekedi te ezaye moko Félix Antoine ne mwana sphinx oyo azali ko kamba mboka. À part gouvernement, le lot aux alli na bureau définitif et assemblée nationale. Tozi ba gouverneur et à province de Kojamari. Wapi omoni bande ko ya président Félix. Eza bande ko na ye o ya union sacrée ne loko la pe biso to mikuti toza tellement attaché na vision wana que toza na seul souci ya koti ka ba trace ya malamu po na mboka. Mokonzi ya mboka yebi ki ya koleka. Mais ni nous yo ba congolais sengeli batika la nango na mitema biso na grande orientale toza tellement déjà flatté tozali na esengo ya komona que na oyo biso to sala ki pona mokonzi na oyo ya la kaki biso azoko ba kosalisa pe kosala yango na yango na tina wana lelo esengeli to tombola mongongo parce que tozali na maponami na niveau ya sena lokolo yebi milulu yango ebandi. Déjà, cour constitutionnelle et le baki qui est règlement à Sénat, où il va proposer qui est conforme à la constitution. Calendrier déjà, ils allaient mis en place. Tout ce qui est na mokolo ya misato ya sans amotoba, bakoye babongo, kosala maponomi, eye ekobi misabi nama, biebi kukamba, bantoma tope, ba Sénat. Kasiko benda na pe, eko ko bakuna. Toyoka kipe ba senateur ya kala kolela ete ba emoluma na bango basila ki kozwa misolo yena bachana mabenga batu mususu ongam mususu ezalaki libunga na kozanga kotanga mibeko kamba maka lolenge kani misolo yena etambolelaka awa bokozela maponomi ya bureau definitif ya Sénat elika ya bai chopo tope ba chopole e alinini. Merci mingi ndeko Jean-Marie. Oyebi na libota lokola na lobaki biso tozali libota o tobengaka na lopoto famille élargie. Ezali tata, mama et les enfants te. Ezali famille élargie de union sacrée. Kasi na kati ya famille élargie, mutu nyoso azali na droit ya ko manifester ambition. Omonaki même na élection ya assemblée nationale, lolenge nini tokendaki na primaire. Ezali so ya démocratie au mokonzi ya mboka lokola lobaki ako instauré état de droit et bien kuna kuna pe na sénat na chambre wana po na élection mapona mia bureau définitif mokonzi ya mboka atiki liberté ya manifestation ya ba ambition mais kasi eliki ya ba imboka chopo ezali que touroyo parce que milelo ezali pe kozala akaka ba sénateur ya kala bazole la lokolo lobi ba msusu ba mbongo ba msusu soki ndenge nini. Mais biso na chopo tozali fier pe tolobaki touroyo tokopesa na mboka elenge tokopesa na mboka mayele tozali na mayele oyo toye kopesa na mboka mayele yango ezali mayele oyo pe mboka mubimba yebi mayele kane honorable Jean Bamanisa Saidi oyo asilaki kozala gouverneur oyo aleka député national et déjà sala mandat moko aleki député provincial Mbalami Balé aleki gouverneur Mbalami Balé lelo azali sénateur azali candidat rapporteur mais bino pe ba chopo er moko tolobela na pe ba vérité en face elenge ya bwanya lokola mafuta nzo ineti yoboy okaki pe ko représenter chopo na sénate obeba ebasi bazwa oeba ebasi batondisa mabumu obeba ebasi batondisa mabenga na bango bino bilenge neti yoboye okoki pe ko représenter chopo na senate Jean Bamanisa oui ancien gouverneur na yebie bien na eleko Jean Jacques Mbadu Sito yebisa nanu biso pona anje nini oyo ekotombola chopo oyo akokaki kotombola te tango azaki gouverneur obetango akomi sena awa nde chopo ekosepela
Merci mingi ndeko Jean-Marie. D'abord na lingina loba parce que yo lobi bilenge ya bwanya. Oye bibiso na libota na ndenge biso tokoli na ndenge yo balakisi biso na ndenge yo totangeli lelo yo biso pe tozali déjà ba acteur. Mais carrière ezala ka préparé. Carrière ezana parcours. Donc ezali te que na lali na lamuki na lobi ngai faut ba longola Jean Bamanisa Saidi po Michel Lumumba pe a komi leader ezali parcours mais parcours bango bazali ba ko préparer yo kolobela parcours po na yo ko préparer yo bazo yo bazindiso na mainde mais kasi na uti kolobela yo ke nazalaki na uti kolobela yo ke nazalaki candidat député national très bien déjà na 2023 pe nazalaki ba voix. Mais zo senga bavona e mata parce que ceux qui na lingi koya na assemblée nationale il faut ils la légitimité ya peuple ba boyome ba lobake to tindi Lumumba to ka mongongo na e na assemblée nationale mais sikoyo wa tozo sur la makambo etali honorable sénateur Jean Bamanisa Saidi yo uti koloba nini oyo asalaki te oyo akoki ko sala lelo na bureau ya sénat oyo akoki ko sala tango za gouverneur mais yo yebi ne konanga Jean-Marie. Pona kozonge la passé na été. D'ailleurs, kuna na chopo, to benga kae unité de mesure. Loko la gouverneur. Et ça, c'est sans flatterie. Pe ba imboka ba yebi. Na mboka na biso yo soko kotanga ba gouverneur. Depuis to banda histoire ya ba province. Jean Bamanisa aza na place de choix. Et ça, na zolo bayango avec beaucoup de fierté. Non pas parce qu'azali mwana ya mboka na biso, mais parce qu'azali fierté ou ici comme référence nationale. Mais de plus, ba attribution oyo azolinga abanda kosala na sina eza ba attribution kaka intérêt ya chopo te nga lokola na ye mulobeli ya ba imboka chopo na ye kolobela pona makambo etali election na ye nazo sengande na bantuma bato ya mayele ba sénateur ba pesa ye confiance c'est non pas parce que ya zali mwana ya chopo parce que kosala na intérêt ya chopo mutuna moko e uti kokoe yawa e uti na boyomez moko abika ka libanda mboka mamisa chibambe bankumo na kumeso atunya lobiboye obe Jean Bamanisa akende kola kisa elongi ya chopo na sena pona anje nini oyo ekopesa mbongwana na chopo ezali mutuna ya mamisa chibambe bankumo na kumeso utapari merci mingi ndeko Jamari. D'abord, d'aligner à rappeler que honorable Jean Bamanisa a outaki kozala réélu député provincial na Chopo. C'est-à-dire ba imboka ville Kisangani ba pesa ki e confiance. Na élection à deuxième degré, ba imboka ba grand électeur ba député provincial ba monike ezali na tina mingi. Mayele wana esali sakaka Chopo te e kende na sénat. Olobeli ba anje, mais oyebi ke nga nazali candidat na kokipe kolobela makambo oyo ye azali nango na kati na ye te na place na ye surtout que naza porte-parole na ye te mais oyo nakokaki koloba ezali nini ezali que d'abord Angé Aliboso ezali kozwa moto oyo esengeli à la place qu'il faut na sénat ce n'est pas pour la chopo ezaka kapo na chopo te ezali pour na mboka mobimba lokola yo yebi ndeko Jean-Marie rapporteur azali nani rapporteur nde mutu oyo azo kamba a mutu oyo azali porte-parole ya sénat rapporteur nde mutu oyo asala ka ba rapport ba compte rendu ba makambo kilikili yenda zo superviser ango na sénat ezo senga mutu et puis ezali na ba réforme oyo na yebi ke honorable Jean Bamanisa aza capable ya ko réaliser ango mais oana tokolanda ango lokola campagne ko banda devant ba sénateur ye moko mwana mboka honorable Jean Bamanisa akolobela ngo mais pour na ko préciser ndeko na ngao ya tuni chopo lelo esengeli na lobela eke esengeli te abangela chopo ezali na maboko malamu yo zo lobela Michel mais lelo Michel mususu ndaza na chopo excellence pole le ndongolia na assemblée nationale okuti honorable Mathews Kanga bazaba ndeko ya génération to sali lutte wana nde fierté chopo ezali entre les bonnes mains. Tous appels na posa chopo et pesa mayele na ye sur le plan national. Yango to tindaki Jean Bamanisa Saidi na yango biso tozo senga na komikiti sa. Et pa ya tata mokonzi ya mboka ati ya maboko et pa ya ba sénateur ba pesa ye chance akosalisa mboka chopo kaka te.
akosali samboka chopoka kate kasi oyebi niveau ya bopimi oyezali ko régner na kati ya baigno sacré oyo na elongi bazali ko benga na bandeko bazali ko lakisana mino ya koseka kasi na motema bazali lokola bankoi bayokinzala bazali ko luka nini ya kolia méfiance ya kosakana te okati ya baigno sacré tomona ebele awa kozwa oto bengi na lopoto mot d'ordre o président melobi kaka ye biro skingande lobi kaka ye metoke pena na mapono miboye muli benda mutu ale mabele ale mabele pe alobi kaka bao ya bisonde union sacré nde batrahir ngai elinga keza la taba opoza na bate kaka bao ya biso kati ya union sacré omoni na mutuna nayo oyoki niveau ya méfiance omoni na mutuna nayo likambozolo ba ezali solo kasi eko makanatango nini oyebi na libota mutu nyoso pouvoir mutu nyoso alingaka ba intérêt pe politique eza monde ya intérêt mais kasi na kati ya libota ba yebaka ko prioriser pe ko privilégier auto bengi na lopoto compétence parce que mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi lelo aza mutu oyo azo sala pona oyo ba bengi yango méritocratie na yango biso tozali na bobangi te parce que honorable Jean Bamanisa non seulement Azali ya Chopo mais Azali ya Grande Orientale ezali nde mayele ya Grande Orientale parce que au-delà ya kozala gouverneur ya Chopo a gouverné pe province ya Ituri yo yebi yango Azali mayele oyo esengeli te totu na wapi wapi et donc ba sénateur o bazali bato bazali na bwanya ebele bango bazo yeba na kati ya mitema et puis na lingi na loba que même na kati ya famille et koza la trahison lokolo lobite parce que na kati ya libota wana soki oza na yo rebelle nde okomi bimisa balobeli yo tika po okokite osali manyanga pe yo oyebi kaka sima awa ndenge nini makambo elekaki donc tozo croire na compétence tozo croire pe na confiance oyo akomérite yango epai ya mokonzi ya mboka pe na baimboka union sacré parce que union sacré eza famille na lingi na précisé union sacré ya famille bana babimaka lolenge na lolenge babendanaka miyibi bazali bakuluna bazali oui banganga nzambe bazali oui bandoki pe banganga kisi bazali wana nde libota yango nde formé société te ya union sacré te yo tozolo ba makambo ya libota omoni na libota na yango nde omoni mokonzi ya mboka na kati na yango union sacré ya libota izali libota na kati na yango tokuta miyibi bazali bandoki bazali bana malamu pe bazali toboite bana malamu pe bazali miyibi bazali bandoki bazali bambikudi bazali soki olobi miyibi bazali mais nga na moni nano moyibi te parce que soki miyibi bazali soki miyibi bazali IGF ezo sala musala ministre pe ya justice ozo yeba ke non IGF akosela ka mutu te sinde nga na lobeli na libota na biso akimaki bakena nikotika misolo na poto sika wazongi alobi bana na ngai misolo yango na yeko pesa bino ngai na zongi Kongo na yeko taboloko ata na kota boloko alibela bino o na yeli bino so, misolo na bino na ibeli bino yango yoboti kanga na zonga na ngana ke ndoko taboloko tika makambwana ndeko Jean-Marie omoni ubandi ko sala bino ba inyo sacrete ubandi ko sala songi ni kambo ya temoin ni kambo ya ndeko na biso bande ko balobaki bazana posa justice sala musala na yango ngana zali avocat tata biso tolobaka bongo te tozali na principe ya présomption d'innocence ministre ya justice atalaki azali juriste de formation akeyi na ba na ba akeyi ko sala soin yo ya kotika yango azonga lisusu alobi soki bokosa nga boloko bokosa na meki mwe misolo na bosembo tolobela bosembo bandeko mingi bakanisa kiki ya kozonga te mais azongi parce que ye moko ayebi ke akotika na misaka ya misolo kuna te soki bokanga ngai bokanga nga meki mwe misolo esi na kimisi yo yebi ke soki bakangi bakoki pe ko mibe ko na biso elobi bakoki ko botola ba avoir amu soki ba prouver que on détourné au sombi babilon mais ce pas biloko ezali déjà basi ba kunya ona sa banda to ko affirmer na nous te que nde ko songolo pa kala ebi il faut to zela jugement définitif ne to ko loba o ya zala ki moyi et puis bino pe justice muto ango pe balobi a yibi botiki ya kende nan on dirait na Kongo ba hopito ezala kate ba minga nganyo soza na bangwa ba soanya kate obe na poto kuna siko yo moni nde ko Jean-Marie nde loko yango ezozongi sabiso mwasi mawana parce que biso moko tozana mibe ko tozo boya ko yeba yango
na uti kolobela yo principe ya présomption d'innocence ndeko za marini elingi koloba ete ata soki bamoni ou bien bo supposé IGF akoki ko sala rapport mais ethically musala ya bazuzi zuzi nde akokata alobeli yo ke ozamo ibi présomption d'innocence to boya ngote tango IGF aningi sikelelo yake muibi aliko to IGF azali jugement te mbala moko esengeli justice e banda enquête mais justice e banda ki tango ko justice enquête nde ko yeba ke okokisiko kokende to pe okekotikala ce qui santé na yezo per oyebi ce qui moto akufi ce qui moto akufi action na no se kufi ba ozali malamu tango ko mi enquête na beli mais toloba poyo lingi tokota makambo na azongi to azongi te kasi akeko tika mais kasi makambo ezo salema se tika deja ata bo pa ya ta omona kimbongo ngo e bon o ba kufunda na yana ba yo mona kimbongo ngo atendeki na ngo ndenge o ba kufunda e ba kufunda na yo voyage kana mbongo boni ah papa tika makambo ande ko jamari donc bon to lobela makambo e dali kaka union sacré tozongi union sacré ndengo lobi union sacré ezali libota yango tata azase na fimbo azo pesa ba oyo ba mérité tango to yoka ki avenema union sacré oui. To kanisa ka atake bakoko sa ile bisonze la moko voie terrestre et longo chopo et katsi équateur et longo équateur et kitele biso na bandu ndo ye ko bimana kisha sa mususu pe bimina est-ce que yebi ke même faciliter même projet ya voie ferrée alimentaire pour peuple ebik voie ferrée ba yebi se biso yoka nungu nungu ki fallait longo so ki mwanda pe ka 01 ti ngambo kuna na kaniso la ndaki ya structure ya mokonzi toko yoka obe concours à détournement. Olingo le discours à investir à Mozambique. Ndeko Jamari. Oyonga na retenir. Oyonga na retenir na discours à investir à Mokonzi ezali que tokozongela susu bambeba ya période de séléquité. Et bambemba ango ezaki nini? Entre autres bambemba c'est détournement et justement. Yo moni ministre de la justice tango akoti aye na chemin. Tokozongela susu bambeba. Ezaki message. Est-ce que tozongela bambeba te? Oyebi bambeba boni tozongela. Na lobby ndeko Jamari. Pona bando tangela. Yo awa boye. Yo au changer. Soza Jean-Mario Zalaki na 2019. Donc sokoza moibi, okotika la moibi mais il faut siko totia maboko nde. Petotia na boloko. Ministre juste à lobby ango, il faut batonga prison ya ba détourneur pour que ezala neti musée national neti zawa. Bana na biso babi makachopo lokola biso to yaki yawa, to keipe total abia oyo nde bakanga kai po détourneur kaboy. O nde akanga bongo nde mukonza mboka lingi. Mais kasi kozala te kopesa ba imboka zoto malili lokola mboka na biso nde ekobonga kate lokuta nayo te mboka biso tozali na posa ekobongaka metoko mituna eske ekobongaka na bino inyo sacré tope ekobongaka pe na ba organisation mususu yebisa na biso ndenge lelo ba senateur bazali kozela maponomi ya bureau définitif ndenge nozali komona bureau définitif o ezali koya par rapport aux attentes du peuple. Bino ba union sacré boko si pe biso mingi. Peuple d'abord. Mais o toko bi keza obe, on dirait détournement d'abord. Détournement d'abord. Merci mingi. Oyebi ba imboka. O bazo landa yo. Bazo mituna pe. Est-ce que makambo zolo ba ebimi pa na bango? Ah, e bon IGF fakosa. Oyebi. Oyebi. E bon IGF fakosa. Oyebi que eloko yo tozo zanga koyeba. Peko soso les ali. Soko lingi siko na po na moni onire olingyo obi misanga kom si. Kam na alo ba. Na ko se bino ba inyo sakre. Tika nanu na repondre yo. Oyebi ke lelo oyo. Se paske biso to tie IGF. Peto pesye ndiki sa. IGF kontrole funda bango sala rapport. Me a l'époque. IGF e sala kate. Eske yo yebi makambwe ba naka koze koleka. Me tata ifo ko lobe la biso merci. Paske inyo sakre ne. Non, boko yiba po a l'époque ba bandako yiba. Non me, non. Na yebi si yo ke. Biso sogi to zalaka na volonté ya ko yiba. Me sogi a l'époque ba bandako yiba. Mais le IGF bola ki sepe biso. Bola ki sepe biso. Une nouvelle politique ya construction mboka no. E sengeli nano. Chile gelu to sogi nango wapi. 145 territoires autres dans Angolélo. Ils ont évolué. La réalisation, ils ont l'anda. Ils ont évolué les wapi. Ils ont zali molobeli ba imboka. Chile gelu naino. Oui. 145 territoires. Et ça va projet ils ont évolué. Ils ont ko sala mosala. Et ils ali ko sala. Toi na kisha sa yo moni lango.
Non mais ngana zo do belo 145 territoires ils en marche ngana bimina chopo na territoire na kokiko lobela yo na banalia ba réalisation ya 145 territoires na bafoise ndé zo babazo boyomez ba holanda na ba boyomez bande konangai bazali ko lobela yo tokitoke na banalia tokukute misale ya 145 territoires tikakutu na lobela yo ke même ba entreprise locale ya bande konangai bazo gagner ba marché wana pe bazo sala biloko oyo ekotika la de génération en génération. Pona kozongela parce que bureau yo tozo zela ngo na Sénat. Lokola toutaki koloba. Candidature yo biso baimboka chopo baimboka Grand Oriental tozo ko appuyer ezali ya Jean-Michel Samalukonde na tete ya Sénat. Na ebiko kolobela ngali susu pona nini kaka batumoko pona nini batumoko. Me kasi na pona ko sali samboka esengaka mayele esengaka experience esengaka sagesse. Jean-Michel Samalukonde a sali gouvernement a accompagné mokonzi ya mboka pour une fois dans l'histoire oyoka ki ata mokolo mokote mwa enguluma entrer na président entrer na ba ministre a sali musala na sagesse fe mayele pour le sengela ki bazali ko funda yeke azaki premier ministre étiquette pamba te talanding sa dossier talanding sa dossier ya lampadaire na dossier ya forage yo ki komboa Jean-Michel Samalukonde mais dossier lampadaire na dossier non dossier lampadaire na dossier forage yo ki batangi ndeko na ngai na tika na lobela na zo lobela yo kaka est-ce que yo ki batangi komboa Jean-Michel Samalukonde dossier ya lampadaire na forage il faut kozala po ba kofunde ka zaki étiquette ba décider ba batu mususu ba kozo misolo donc yo zo lobake ye kuto italiete yo zo lobake mbongo na ba detourna ki ya zaki na kati te ayeba ki pete yo ki kombo na yo ayeba ki ke ba detourna ki mbongo bon yo ozo na preuve ke ba detourna ki mbongo ay bon IGF akosi mais c'est la justice c'est ça là est-ce que IGF akosi IGF asali rapport a IGF ezali jugement te et donc na bureau ya Sénat oyo soki Jean-Michel Aleki soki honorable Jean Bamanisa Aleki comme rapporteur ngana za na elikia lokola ba jeune nyonso révolutionnaire que Sénat na biso et ko relevé niveau oyebi tango na zokola na posina 2018 comme député provincial tango na zotala ba débat ezaki passionnant na assemblée nationale pe na Sénat à un moment donné ibunga image wana esengeli ezong crème ezangaki ba to ba sénateur esengeli ba sala to komi na suka ya émission oyo mwana mboka Michel Lumumba mutuna suka nini okoye bisana ba eba opense ke ba institution lokola Sénat ba assemblée provinciale eza ba institution budgétivore musana bango eza kolia misolo ya mboka mais na terrain to kobika changement te na mukuso yipsi bangoni oye binde ko Jean-Marie ezali ya vieux nga na zo partager te puisque mboka na biso ezali na ba richesse ebele soko lobi ba assemblée provinciale pe Sénat ou assemblée nationale eza ba institution budgétivore ezali en même temps ko remettre en cause principe démocratique obiso tolingaki mboka lokola ba province nyonso ndenge ezali na makoki ya kosala musala et puis gouverneur yo lingi toko mana système ba commissaire spéciaux binonde boko ganga bazo nommer batu ya tel tribu bazo nommer batu ya songolo pakala esengeli to faire vivre démocratie ti na niveau local yango biso tozo insister pa mokonzi mboka même achèvement procès électoral esengeli tozo ba bourgmestre na ba maire de ville o ba kozala élu na ba conseiller communaux pe ba conseiller urbain. Et donc il faut tout tikala na logique wana. Bon ezangi na mboko yote, problème ezali mokonzi mboka azobunda a redresser ba norme. Yango atia ki IGF po alandela. RDC libulu mbongo. RDC ezali libulu. Oti place ota ki pauvre zo zanga na 10 francs pour transport, une fois ba pesio, il suffit ba pesio kaka moi circuit moko boy, moi poste de pouvoir moko boy. Deux jours d'après. Mais il faut qu'on mette une place où tu as que ce que tu as dit, tu as dit que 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 merci beaucoup mon amboka Michel Lumumba ça est là qui ya okuta na moko ya baigno sacré ya bwanya na lolenge na yo pambate mingi bazali na capacité à défendre l'union sacrée te pambate bango moko ba miyebeli maema koleka kuna bazangi argument ya koyebisa peuple po peuple ayeba kolika na maye bako sala bande ko to pesino mbote mingi penza na Alidor Muyaya Ekosimba Time oyo azali mokambi ya réseau Babel International
lolenge avant d'ici penda kosil sa dépression ko bondi sa dépression na mito abatu a longi penza milulu minene akafumba oyisalama ke kuna na rotana longonya penza soki toza na baimboka na lolenge ya Aldor Muya ya atadis mbele Kongo oyo tozali kolobela Kongo na dimension mususu ya compréhension awande to sukeli na mission na biso bandeko botika la malamu.